na ko secret ya loketo yango na kangama dani bokombe atona gentil sa tona ba sourire o dani suku internet rdecongoinfo.fr na pesibino nous sommes beauté partout dans le monde partout bande konyoso balandaka site na biso na ba journaliste na biso auto travail ba ngolongo vraiment au ba soutenir na biso na site na biso internet na pesibino nous sommes beauté donc na se pel mingi du sous kokuta na bino na émission na ngai au na ba histoire vraie au so bomoni na zanga moko ce qui na obeta li solo bande ko mususu bazaka soto de na sali histoire vraie ba komi na ba mire nde ba to ba komara kaka to ba pe ba tongote em su mutu ko ye bien ba komi obotika biso ba distraction obotika biso ma pam pam ba obotika biso ma kamuni finalement to ye bi makambu to loba exact émission ni to sala poto se pesa bino ba to ya ba biloba loba ba to bazanga likambute o ya critique à chaque fois c'est pareil émission nzambi bofingi émission ya nini bofingi finalement to yebite ba histoire on a béternel c'est nous à chaque fois ezate to fondarango biso moko vandi au fondité nde nazala ba histoire ezali belé ba zo benga ba msuba o déclarer mama dani to pesa ki yo histoire ti lelo zo betango te ponani alors yango lelo na ye li susu bande ko ba mesani déjà d'habitude yo ka histoire vraie OEP ezo sa ba tout bien na banda kuna bango. Les histoires n'ont bêta, ils ont des connaissances sur moi, ils en a poto pekaka, ils en a poto, aya kala, bato baya ba poto kala wana, aswa ki moisi, na poto ya mundele, aboti na moisi na mundele, azu mukanda, esimbita azu sur moisi musu sur mundele, a Monica moyen d'habiter. Ngai vraiment, il faut moi na biso amboka, pour na moi nezo simbata, il faut moi na biso amboka. A bengi ba parents ni na Kinshasa a MC bango a bien en tout cas boluki nanga mwasi na za bezo ba la mwasi moko o moneza pasi awa na mboka na biso place na zali kozo mwasi boye na age na ngai bona boye na sina boti na bali na ba mindela eza pasi mi boluki nanga mwasi ba parents na epe ba bia problème ezate mtongo koni ya gens problème ezate gens to luki na mwasi
baluki ndeka les arabes aussi renseigné ba ah sero yo mona bamba ya papa nani azara bien akola pe bien azama kambu bien akola ki mobulute tika to luki la ewana ba ki pe papa ngo ba yebisi ma parents na ba bité biso to na posa ndeko moi si akoma moi si agent azara besoin moi si penza aboti na ba mindele kuni marché té yango aza besoin ya mwasi ya bi ah problème ezate ya bakola pe ensemble ba ebani eza problème ezate to koma deja neti famille balingana bango ba bandi ko bengana ba famille pe ba bandi ko kuta ba bandi ko bengana ba bandi ko bengana ka ande ezaka mobala wuti poto akiti na Kinshasa po ake ozo mwasi na ye era komi na Kinshasa sali pe makam nyoso apesi pe mbongo abali mwasi wana mwana quartier na bango bakanga makalo pango a bali epe na ndenge moko a bien pe simbongo basali feta munene azupe mwasi na e ba e na epoto ba komi poto ba komi kuvanda première année karaboy moi ça sera zemité deuxième année pareil moni moi ça ko ya si kazu moi ba camarade ka ndeza la kaona mo ba voisin ba nini tout ça ba pongo e bise ba ah en tout cas ndenge ni banda kana no buvandi wana obotite oh, t'es na botite parce que nous sommes mitabi. Ah, mais il y a bota déjà. Moi, mon bali, on a bota dans ma mindele. Bon, il y a ce qu'on bota. Est-ce que nous sommes à la bite? Si, il y a bota déjà. Il y a bota. Il y a bota. Il y a un camarade qui m'a dit que je suis à la bande. Il y a un camarade qui m'a dit que je suis à la bite. Mais il y a bota na talisa li banda. Il y a bota na talisa li banda. Il y a bota. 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 O te binomi baye moye bo bote zate, binomi baye moye bo sale zate, meka nan li banda. Mwa mwa sipe deza na poto abite. A mouni pe ba jo mousou, sipe ba lekine, ti ba jo ni balataka ba bien bonne, ti ba adi londole. Eh, ba beta ba forme, pene, ya danje ne ti kaka, eh, ba viki ka konde, eh, ba viki ka konde na kata melen. Eh, ne ti ba jamu zenga, binomi woye bikaka. No ba beta pene ba forme ki toko, ne ti ba Juno James. O bike, bande ko balandi, moi si wana akomo kota sa banda ba lingi pazali ne pe vre chéri ba ndo lingae akomo bima komi teti mobile so uti musala ye bo akuta moi site moi sa li banda ye o ni na vanda na exotique wana na nint o nga na boy no te sa te so bengi singa na poto ndo ngosa kana nga o boy na boy ba kum ko so incompréhensible ko oh ni kam ni no za ki boy to kom te nga ifuna bima ka moi sa komi ko bima na ndenge moko do so mobile ke musala ye pa bimi mobile abandon ko lala musa ba weekend ye pa bimi ou akoti si mobile na katanda donc numba moko mo mosi akun ko sala impossible ba ba tu pe 40 za la kaka ba komo ibisa mo mobile ona ba bite mo sino yo kusoni yango na ifale ka oluka na ta mo sa ba congolais ah wa ifale po bengi sa na poto bandeko mo si ona kindumba jou mo mobile ke musala azunga boye na butu moi c'est bête que mobala kuzunga zunga bwa kuti moi si wana na mobali na kata chambre na bango era kuti moi si wana mobali bo moi si wana mobali wana moni a sauté na fenêtre mobala ki bazaina na pavillon a sauté na bimini na fenêtre akimi moi si mobali wana beta moi si na e makila ba ni na beta tellement après moi c'est ko benga mbila mbila ye ABC. Oh, mobile, comment passer explication? Oh, tending is in a wood musan, na put in a mobile, outside litter, na katanda, kubo, moisa wangana. Abisa bazoo, na eh, non a cosi mobilité, bref, pesaki, na cosi mobilité, a cosi, bona boy, mobile, moisa wapi, pourquoi kanaki ete, bona boy, cosi kaka. Moi, si on a qui hôpital, era qui hôpital, mille pas kangi, tellement bête, qui pena zo, qui n'a dingue moi ma bé. Ba kangi moi, moubal, on a ba pessier, des ans, prison ferme. Après, n'a ba réduction des zara, moubal a sali inani. A kota hôpital, moi, si l'ou yenga dingwana. Fête na fête, mais entre temps, pekaka, dinga on sa ki ndoumani wana, yaka se ki a kozoa, moi na libanda, pour bana a zaina ki chasse a bota pété. Mais moubal a bota, a kase ki a kozoa zemi. Azu pe zemite, mobali pe, ena, ba yoko binisa mobali. Ba konduita bien, nige za rabato, ba kota ba prison, ba ebi, ba dimine ba pen nae, abimi. Mobali abimi, o oh, kende wa ba ebi se abite, enga na o kende nanda, woko simba mwa si disuta abite, wabi touro soko simbiye, mdenge oza wana, oza na problem, touro so ba kangi oza grave. Abi non simba ete, non tiki lenda kwa tanda kwa zanda kuna ngayi, mais non, tu sais qu'il a un d'accord.
moi mon bali à qui à Betty Porte aïe bah provenait puis moi si à Fungolier moi si par vendi moi si vous t'asseyez bah esquisse au maramno sur les cas qui on a limbisanga n'aibi na yoki sur Sony bon on a bon limbisanga maramno sur les cas qui mais entre temps cela n'est qu'une dumba mon bali habite problème exacté ngai na zongi po na na place au kindete bilon on a rendu sur Zali à Wati qui l'anga temps comme ça na kende na vanda mukie na uluka place na kende na vanda na otiki londao bande ko balandi ya site na biso r2congoinfo.fr tozozonga na site na makasi bientôt l'album d'Alain Pela studio ezali les 30 ba o banga ka système ma banga bo benga ka ndenge zalaka donc bo benga kaka donc totiki bino na régie pour na pib tozonga na site na biso le soutien émission na bino histoire vraie à tout de suite merci. Oh, pardon, Menaki. Ah, c'est Pela TV. C'est Pela. Oh, mon nom, le mon Kanda. C'est Pela. Mais c'est Pelico. Et ça, Annie. C'est Pela TV, retardé ça. Il compatriote ta solo. Je vais en gagner. Dans la combattante. Dans la combattante. Combattante, vous êtes à la blog à Iblan. Vous êtes à la blog à France. Vous êtes à la blog aux missionnaires. Mais combattant est solo, faut un rabbi de Jambok. Ouh! Comment tu n'as pas dit? Notre compatriote, n'a pas dit. N'a pas dit vraiment. N'a pas dit. N'a pas dit la TV. Quand est-ce que tu donc, il m'a pas dit que tu es un peu de temps. Ah, n'a pas dit. Que tu es un peu de temps. Qu'on t'a pas dit. Qu'on t'a pas dit. Qu'on t'a pas dit. Qu'on t'a pas dit. Merci beaucoup, très chers amis. Tous ongi na émission nangai histoire vraie. On a betara na site na biso ya internet r2congoinfo.fr. Ba oyo ba aussi ko rejoindre biso siko dans no betali solo ya mobali moko za na poto kombone ya Jean a bengisa ki mwasi na Kishasa. Mwasi a sali azosa ya kindumba na katandako. Vraiment na ebi ki na Canada Danika Songo a ozanga te kutala émission nangai parce que ya landra tout le temps Danika Songo. Donc voilà bande ko balandi. Mobali est rabimi prison de Nalobaki tout à l'heure. Avant de dire, si moi, si tu es en attente, le problème est que tu es en Tikilunda. Attends, tu es en Tikilunda. Mais moi, si tu es en Kishasa, na Bengisio, Satan Kosaki, le problème est que tu es en Limbisio. Mais tu es en attente. Mobali a zongi. Na simana et puis na prison pas salaki. Moi, mon ami qui m'a a sali ma solo. Moi, je suis pas oué batte. Jour moko, balala rapé place morote, balala chambre morote. Yo mona butu boye kara mobali aya na chambre moi si na ba iné moi sa lala tranquille abima ki era abima aya lala tranquille mobala zo mbeli a tout ba moi si mbeli a tia moi si mbeli a ti moi si mbeli a ti moi si mbeli a boma moi si wana moi sa koufi sur place na ba butu a ti ki epe wana do a prepara ki deja kunae na tongo mobala kangi biloko pa ale ya ki o zo avion aki ya kimbuka na mazik na kena ya kimi camarade ya mwasi o basala kanika izaka muto mutaza la pire ne moi camarade nende izaka bazara tout le temps a obenga e a obenga copine ozo eta obenga ozo tabite avant ko ta mu avant mo bali o a ke de prison ba mundaka mango couple na moza ba problème ta mo bali abimi mo bali na pas za violent mingi tika na ki nde kuna ko tika boete aki kuna obenga siko abeta porte mtawa fungula te abe me mobali opazala aki a osala te mikolo aki wa abenga siko abando benga na telefone ayo ki telefone ya mwasi ya camarade nezo sone akongo beta na fenetre obenga camarade ni camarade rien abite na benga bambila bambila bayina ba popi babuka bubaya okuta mwana mwasi asakufa
moi ça couvre bas yeux bas qui naïni tout ça moi camarade na léli a bien appris à bander côté tout ça ni bon des bas yeba na yeba bas comme un mot ba famille na kin a ben pe famille na bon akin a bien ah isalia wa Jeanette a couvert ya wa bon na bon mobile naï Jean Bomi Jeanette oh pourquoi bah bando léla a couvert des cas isalia bimbe il faut que kin papa ya Jeanette a eu qui na kishasa n'engue bas ça voisin. Les gars, ils ont des voisins, ils ont des gens dans la famille, dans le quartier, ils ont des fonds dans solo. Papa, on a une machette. A qui est pas voisin, si a qui est pas voisin, bon, on a un ciment, on a un web. Alors, il y a un papa qui est dans le monde, il y a un peu silencieux. A coûté ce qu'on a beau kilo, on a un moubali, on a une dame. A y a un papa, machette, a te machette, ba kumu ganga, a te ma sur place, a kufi sur place. Ba omsu a mi bali ba continue à nous pangwa, donc bitumba, quatre personnes ba kufi. Donc papa ya ya mobali, ba bomi, a kufi, ba bomi, lek ya mobali, ba bomi sous des personnes, kuta famille a moisi, pona nini, poka a kubeng sa moisi. Ou bien si moi, si moi, si y'a na poto, aïe, ou ça, y'a qu'une dumba. Donc, ma cambo, y'a pas si tu ébites sur ton souka, ou ap, ma cambo, y'a ben sa moi, si ça, puis ma cambo, kala, ma poto, kala, pour pas si ma cambo, na bon, na ma poto. Bah si bazali, ou bien sa moi, si n'a que chasse, ou bien osa, moi, si na poto, y'a pareil. Pour pas mi bali, mi bakuma, ou baka, ou basa poto, basa poto, basa poto, puis bah ou teka qui chassette. Bah, combien, bah, combien, basa poto, mi nopi boara mi bala poto. Donc, y'a un ba ma cambo, on a ta papa, koufi, bandigo, ba koufi, pona bolingo, ou y'a ben ici, on go bala. Moi na ya quartier moi na quartier comme yeko trompé yangwana bandiko balandi tokeba so bobo ya na mobali ou bien so boza problème bo moni ki marché té ndeko moi so za katanda kuna il faut keba boka bona na ndenge ya bien obibo kaba parce que satan kota ki ndoke kota eko sali moninga mabé eko sali bien mobali no mabé moi sino mabé kuka sate ka otiku bongo le bo vandi bo la muka mezo mata. Makamboni matana mutu muta olala na kanda na yazula kan au kalkile ninga osoma mabe er yo yebi ko tompa mobali nao osa mo surtout basi so ko tompa mobali no deja tika boboyana parce que bombarder le loro moko oyebite po kande izara ka isi raté yangwana le don nga na beta isulu na nebi ki batu bili pe ba se retrouver ndege izara kaka na zapo na bino ba oyo ba bengaka toujours pour nous bêter avant ma solo pour nous repasser ma solo na bino ou ma musuba koko bengate et ba koko koko bêter te bango moko nzali ma solo zébélé prochainement bolanda li solo musu nous bêter na bino ya moi mobile moko azui sida a on a kati a poto parce que a kindumbe le kaki camarade ne abomaki abomi et yango na nous bêter na bino histoire oyo na site sur internet rdecongoinfo.fr na pesi bande konyo sombote au balanda biso na site na biso makasi ya rdecongoinfo na pesi Fabrice Zombi, Lady Président, Nakati Afrique d'ici, Napesi Mbote, Napesi Gradimou, ya pur petit, Nanga Gradimou, Nakata Kishaswa, Simbi Masolo, Napesi Mbote, Adi Londole, les grands prêtres César Ngadi, donc Babi toujours, Totenga, Maneli Pela, Dodi Chama, Elongeva Poupé Barbie, Anto Poli Babi Traiteur, Nabiso, ya rdecongoinfo.fr. Si vous avez besoin, ya ba fête, anniversaire, Nini Maramoutou, Traiteur Pazali. Donc, beau contacter Bisso quand on a site Nabisso, rdcongoinfo.fr. Tout comme Nassima, na émission Moussousou, on a salarié qui est ouvert na histoire vraie. Merci, Boutique la Malam. Au revoir. Bokumbe, oh Dania mama, non fais bêtise ne bende, na porte à monter manana na comme avec les embouteillages, sans roulage sur toi ta postère un jour ma peine na koluka, soko bon la plat préféré, soit na ta dessert maïe, Dania Bokumbe.